Directement, directement. Non, directement, directement. Attends, attends. Ouais, Siméon solo. Ouais, ouais, c'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Voilà, merci d'avoir internaute tout bolanda biso en ce note moment. Nous sommes en direct à ville province de Kinshasa. Jour pour jour, aujourd'hui, nous sommes le 25 novembre. Grand concert, il a fallu Ipupa, autre nous a spécial U Arena avec les Warriors. Au bazar à Kinshasa, en communication avec les Warriors, au bazar en direct ya France, bokomona ba illustration, ba image ndenge ozoleka. Lex Ngandu mwana muluba le Benjamin de la presse mwana ba mama nde tolobaka. Nous sommes l'église au milieu du village toyaka mpona kosala boulot et tozosola vite fait na ba warrior oyo bana Kinshasa par rapport ya communication baza nango na ba warrior oyo baza na niveau ya Paris parce que tension kuna eza mabe mais tomona ba vidéo les ezo circuler ekende vraiment bien babi retournement en téléchargement. Un grand merci na bato tout oyo bapesa biso confiance, bosabone, bopartage vidéo nde bolanda biso. Merci infiniment na mama fi mama masolo ya papa Audace ya Milandu. Un grand merci na président Jacques, le rassembleur de tous les Congolais. Balobi vomi président Jacques ya 50 vient na bango. Big dédicace à toi Naomi Ngoma, maman na chaîne Rose, na moni mon vieux Patrick qui faisait courant ya Chine, mon vieux Fleury Kumbu, mais c'est tranquille, autrement dit milliardaire riche, big dédicace na yo lisusu. Olivier Nzingit, le pauvre de la ville, moto moko bien toujours la recherche du trésor. Na moni bongo les jeunes boss, les fils du pays, apa Chamoupe, ma Juliana Nzita, ma Juliana Nzita, autrement dit ma Yoyo Motema ingénieur Dominique Yananda. Tosola bongo vite fait na père Alek ya ba Malka. Grand prêtre Alex. Asa wana balobi molobeli ya ba Warrior. La guide donc. Bonsoir. Joyeux Arena mon vieux. Pardon? Joyeux Arena. Ah. Esalama te. Deyendo tina Majabu Rafiki. Ah. Ekoti kin nini ngani. Concert na poto mais retournement tina kin. Tolambi basoso na ndako bapaka ba jus. Ndenge abonana ezalaka. Donc Fally mpo baza extraterrestre. Nayebisa yo donc de Majabu banda na wembe tina Majabu Rafiki. Oyo tolobaka yango wana ezokokisama. Yango ozomona ti. En terme de réalisation moto aya te. 40 000 places en Europe. Mais babi soda ebetami te. Tolanda makambo wana te. Oyo essentiel tosali tobeta 40 000 places. So ezangi de billet yango wana tobanda obetelaka ase te. Ezangi ka de billet. Tosolola ngo. Monako abeti 32 000 places. Biso Monako abeti 32 000 places. Nzambe na bango oyo ba artiste mosusu basokolaka ye elobela Burna Boy. Oyo bakoma ba porte parole ya Burna Boy. So artiste na bango na Burna Boy abeta 32 000 places. So biso Fally mpo babeta 40 000 places. Donc différence ezali. On se voler Europe pour le moment. Yo moko sentir te. Sécurité eza wana na biso yango kaka basalelaka Macron. Ah bon? So Macron ake etambola. Wana oyebisa ye ti. Banile ba concert mpo na kaka événement Fally oyo. Ok, ba concert mosusu ezali la prise de Corleone banile yango bauti ozongisa yango kala te awa. Ok. Mpo na kaka makambo ya concert ya Fally. Donc yo moko omona ntina ba drone moko batia wana bapesa yango kombo Fally Ipupa. Uniquement oyolandela concert ya Fally Ipupa. Donc esalama te tomona ba Zenith ebetama, ba Duke Eiffel ebetama, ba Olympia, ba Bercy ebetama, mais oyo sikoyo donc événement du siècle na niveau Europe. Événement du siècle na niveau Europe. Mais ndenge na Kinshasa ba impression na bino morale na bino eza ndeni parce que ba bino dirait ba combattant kuna pe ba tika te ba tiaka mose omeka te bango tu babata mi omoni kaka bana bana okota na salle okata combattant moko ayo esalaki ndungu ndungu. Blague te ba dieu bozongi Kinshasa. Oyo kosika moto wana mboka Fatshi Beton. Donc bango na bango bazwi mayele, bazwi conscience. Balalaki na butu mona moto azwi conscience. De sécurité eza na ba cheval ya présidentielle eza ba motard ya présidentielle eza. Donc omona mpena ke moto abeta yo ndeko ya président de la République to ye moko président de la République. Vraiment. Mais artiste congolais. Fally Ipupa Dicap la merveille. Donc oyo ozomona ezosalama oyo donc ewendo ntina Majabu Rafiki. Mama na ngai bon sepela te ndenge moto abeta kuna na poto. Na pleine ville ya Kinshasa. Dans la pleine ville ya Kinshasa. Parce que toki mpe mo matériel ya musique kuna par rapport ya ba droits d'auteur pour protéger pe élément na biso tosala. Mais après U Arena, boke obeta na Londres, après Bruxelles. Parce que mboka place moko numéro 1 bacombattants Boketshu afandi, est-ce que concert kuna obeta domicile? Nayebisaka bato, Fally Ipupa 100 sûr. Eloko otu oyo omona Fally atie na page na ye, so Fally alobi nange ebeta na paradis, donc yebaka oke ebeta na paradis kaka kote Nzambe pena atelema bapalola. Donc eloko otu Fally atiaka na page na ye, so omoni Instagram, Fally alobi na babeta place oyo. Yebisa ngai, banda 2010 ti lelo, eloko nini Fally atie na Instagram na ye omonaki banile te? Totie kaka banda 2017 Tokos ebimi te, banda 2020 kaka Brexit, lelo omona. Donc Fally Ipupa 100 sûr, ticket gagnant. Mon vieux, tokobeta mo basali to tie wana, tiyebake tokobeta yango. Tokobeta teka, ezotekama, yebake tokobeta yango. Donc tokobeta bango domicile. So balingi koyoka te, tokolanda bango domicile, tobeti bango letembe mia otembe bosila. Biso na tofukamisa tembe wana, omonaka balungunungu bavivre kaka na YouTube, yo oyebi te, ba se faire voir. Mais la logique, bayebi na bango ke Fally Ipupa makambo na bango kutanake concert akobeta ti 2085. Pa Fally Ipupa eyalaka te, pa Fally Ipupa 100 sûr. Donc soki obeta sala Europe, tokobeta oyo. So esili, toyebi te. Fally Ipupa andeka monene, omona akumba esu Stade de France, mwana oyebisa yo te. Mais kotala sikoyo par rapport balobi ifaki baconcert a Fally Ipupa eleka en direct na bastreaming, tout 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 tout, mais tomona la veille mbala mo bakati. Bon, wana bakati yango, bakati yango, et puis bato bango banga déjà babia mosu eza baja Fally Ipupa, parce que tomonaka baintégralité ya concert na ye te. Bon, wana nakocommenter te, nakocommenter makambo wana wamaîtrise te. Suka na chéri osala na te. Donc tosouhaite bonne année, joyeuse arena, ma sœur. Emoni mpena lelo mama oloba eza ebele te, po tout déjà confirmé. Wasuna mama oloba te, omoni ndenge lelo eza le jour ya banani, batémoin de Jéhovah bafetaka lelo. Ezaka janvier to ezaka juin? Toyango so le 25. Omoni eloko moko boye. Na le 25 à Noël à Jésus. Nasenga eloko moko boye na président na biso Fatshi. Bon, ata mwa 2 ans oza na mwa libanda, mozaka président, soki esali ke yo ozongi lisusu président le 25 novembre, le 25 novembre oyo etikala pena, en tout cas jour moko boye, s'il te plaît. Basali Papa Wemba kuna, me batengamisi mpona Fatshi, batengamisi ko wana Papa Wemba nyonso ba ye wana, aye wana kaka nyonso te, esimbi te, eyana mosusu batiki Papa Wemba mpongo azalaka ok. Tosola vérité te, Papa Wemba ya bongo te, esimbi te, babebiseli biso papi Papa Wemba. Yango tokosenga le 25 novembre oyo, na le 25 novembre nyonso ekoya kaka, en tout cas bosalela biso Fally. Towana mposa kutu otia lomine te, mpo azalaka déjà beau ye, abetaka daa na stema, abetaka na koyemba, abetaka na batrophée, abetaka na makambo tu. Eloko moko boye tokosenga eza kaka te, ata so botieka ata liboko ya pamba, eza nango kaka, eza nango kaka déjà Fally na ye. Fally liboko ne ya pamba ye eza symbole. So otali kaka boye, ozomona ye liboko, comprendre, tali tali ofali. Ofinika makolo na pamba. En tout cas nazoyebisa yo, lelo eza bonne année mpona biso bawayo. Tokolala wa libanda, tokomona yango ntina suka, ntina suka ezala te, banda na wendo ntina majabu bakisela bango lisusu na bana oyo bazoya lelo te. Esalama nanu te na ndenge mabe te, esalama te. Tosola mpena pembe, tikaka kosalama te mpe kosalamaka te. Topesa ye merci, tobetela kaka Fally maboko. Apena oyebisa yo na mpo nanga kolata polo mpona abe wayo reconnu na Risi Molonga, tata ya mabe ya ndenge osakana te. Naboye namimona lokola nazango 50 na King, 50 na Arena. Mututu. Mabe ezali. Na baleader na bo ba 50. Oketu tosali nini? Baleader ya Congo tout oyo babeta musique ba 50 a 50 na Mosusu yango baba nini mpona boketa nanu? Mututu oyo nde baconcert ya Jésus de Lions abeta na Côte d'Ivoire na Sophie. Nani? Jésus de nuance. Jésus de nuance. You arena, you arena, you arena. You arena lelo. Eza kaka moko. Joyeux arena wa tout. Kulusu po Fally azala lelo. Joyeux arena. Kaka na Jésus moko na kaka. Joyeux arena. Jésus oyo akufa na Golgotha po lelo Fally asala makambo ezomonana. Oyo aza na motema du Jésus. Omoni so benga mutu Jésus faut benga nde Fally Jésus. Bwakisa ku basusu wana. Voilà, merci. Tosilisa déjà parce qu'après concert lisusu après concert tokosepela lisusu parce que toza awa après concert tokozwa susu l'impression ba warrior na bite mwa mbote vite fait parce que tozongela bino susu après concert po totisa bango. Ah mais oui, pourquoi on a posé ça esimbi te. Richi Malonga. Ah papa le ba mal quoi. Richi Malonga. Batelemi papa le ba mal quoi. Toza pena ah respecter les 25 novembre mon fils. Ok. Respecter les 25 novembre. Omoni oyo eza biloko mundingu. Oyo ngena. Oh mundingu aza moto monene wana. Donc nayebisa ye arena esalama te. Bana na wembe tina majabu afikise. Yo moko oyebi ozala. Otala basale mythique tout bato babeta na Congo ezala boye te na bakambi nyonso oleki ozokota bapipi donc etikaka mpo nani. Ah Fally Ipupa donc merci beaucoup no ozalaka congolais sa ye mpe na mpasi posa ye ma lisolo yo arene epetamwana omonaka bafiche bakosa leka na bafacebook bafasi mais Koffi Olomide nga abeta moto liboso osali tricage likambo akokana Nzambe akosukisa. Fally Ipupa aza artiste mo 100% sûr mon vieux. Nazoyebisa Fally Ipupa atike gagnant ayaka na tâtonnement te ke nasala eloko moko boye ezwaka ngwema na Facebook ale nalongola non. Soki atie eloko a confiant artiste ana artiste ana kozala artiste okoma lokola Fally ena oyo eloko ozala Fally jaloux te ezalaka na vision na détermination yango ezangaka baartiste misusu. Fally Ipupa na vision amona place oyo akende atalaka ko risque ya place wana te alingaka koma oyo koyeya ocomprendre baartiste misusu bakopanga 40 000 place na Europe nakoka na nga te. Fally Ipupa soki alobaka il faut prendre des risques. Omona artiste biso olingaka azwaka risque mpona honore biso bawarrior tozala fier neti kona nango abima tosala ne débat nakopapola papola ye batuneka wana disque do star wana beta sala 20 000 place na Europe. Papa lega bamalika to bakiselo moko boye bayuma baocomprendre te. Balobi bravo po mpona bayuma eza mpona bino nde tokomi bisika oyo tozali. Soki bino mpe te tongai tokóma awa te po tembe esila. Bon mpona nga na koloba ke soki tolekisi oyo on passe à autre chose. Biso ku lundi tolobela. Naoyebisa yo lundi tobandi mama clôturé. Lundi père aleka malika nana posa na zala oyebaki ovo arena. Tokoyamba wana yambaki bagaulois gaulois ebele loyi bakoma bawarrior na yambaki bango naoyebisa yo mpo moye kaka yotya image ekozala mwa yambaki bango lobi bayaki naganye baame ebele mpona bino bao botikali bofingaka Richi Molonga baomi te naoyamba bino ata na deuxième épisode mpona sikoyo toganye kaka. Voilà, merci beaucoup. Totiki no bandeko bolanda no concert après concert tozonga lisusu tozwa baimpression na Paul Ipupa investigateur, Paul Ipupa investigateur, les gars qui kwaki toza tofete na bagrâce mobambo CG fibo fibologiste nep nayebi te bandeko kuna molili angaya nani mata mata warrior nani Ibra warrior do nayebi so gapo Alex Ngandu osentir v babeti combinaison. Nayebisa yo père Alek ya Malka. Donc on se retrouve juste après concert po tozwa lisusu réaction ya bandeko tosolongo na kati ya ville province ya Kinshasa. Merci na bandeko tout, merci na Ibrahim Warrior, Mata Warrior, merci merci Bofibologie, Jean-Pierre Voucha otala biso depuis quelque part, merci na Nancy Lumba la reine de plus 33, mon vieux papi Mwakana la carte qui gagne, mon vieux Guilhem Lucine du papa la Guilana. Voilà, en direct Paris avec Chimbulu-Bek, Mbinzi Sala, équipe de rêve, bomoni Tati Chimbulu. Et mutu andoko tuna nga Julien Ndua, bonheur Nzao. Botuni nga trop. Chimbulu-Bek yo na Paris go. Défense Arena, Taros. Bazua Tati Chimbulu. La boulangerie. Takabelo oyo Ariana rapapapa rapapapa. Cynthia Kapal, général major, yes, on va faire la classe en retard. Malike de John. Eh, Paris. Toujours. Nana Paris. Ouais, Taras. Fally. Fally nde makambo. Ouais. Malike de Paris. Naza na Paris. Toujours fidèle. Madame Eninga Paris. Ouais. Liteya kanda kata loboko mpo nga na ye Paris. Ndako ya manzanza toujours. Eh, bakali longa mosala eh, mpo nga na ye Paris. Manike de Longa na ye John. Paris na chapeauté. 2 jours kaka couleur ebimi. Eh, bino sikoyo boza kaka ndeka bovaka nde bova na kili. Liteya kanda topesa yo mwinda lineti oyo. Souffrance na souffrance. Yo okende osala mapa na boulangerie. Masasi ya botala mwasi ya boye. Tina section nule. Section nule. Pembe na pembe. Pembe na kati ya arena. Bazwa te.